Era kolia moto nyonso za lagali sengwe sengo. Azuzi la protokola ya telemi sabango ba kene ko se servi. Alo na lingi sengo wana pe ya kolia bile ya bomo yeza la na yo. Loba na amen. Lelo bilia to kolia elamba mina njili brasserie. Tozana pasteur Landu di Akanda oyo aye ko lesa biso le loba na nzambe. Yene mutaza messager o nzamba pe si fardo aye ko kitsango e pa ina biso. Donc pasteur Landu di Akanda za mwana ya Abef mais donc Abef ya communauté Abef oyoka yeta ngwa koteya naza sira kozanga te kopesa témoignage na ye oyoka yango aza mwana ya ndako lobana nga amen ye mutazo kamba Abef njili brasserie mingi to yebi yango tokenda ka retraite tamsu to vandi kuna situ ba jeune tokenda kuna mbalebele aye mukote aye na mama. Mama pepa lo boko siko zali. Voilà, mama yeyo, merci. Ok, ba petit batikali. Donc, est-ce que obongami oyamba lilo bananzambe? Frère, obongami oyamba musale anzambe. Wana papa Landu di Akanda zoko ya, tozo bete la Yesu Masia. Maboko makasi beta molo, beta mololo. Amen. Nabino nyon soboza awa mutuaza ne sengo gole kanga zate. Te ngana likie sengo gole kabino. Alleluia. Nakanisi yeke eloba longolo waga nazana ndako nanga. Ezana batu msusu wa muninga lelo. Ezana batu msusu wa munanga minilu wa muninga awa. Amen. Vremanza mbako pambo la yo. Aloba ndeko nakanisi tozana deseme na biso. Oyo to banda ki ko banda le 15 ne le lot zo koba. Alléluia. Nakanisi na 2 semaines oyo eza ya pamba te. Bande kona boye bisabino biso basali na nzambe na landa ki passer nanga. Oazaki oaza mokambi nanga ti lelo. Mate ya ti bino dimanche na bengi na pese papa merci. Même nga yoyo edifia ki nga davantage. E fortifia ki nga davantage. Bobi Mathieu yango ezaki nini? Nana yebiamo. Ezalaki la vraie repentance. Alléluia! Na bengie na lobi papa en tout cas na sungami. Bobi ke lelo boye bakangweke église kala mingi te zo longwa na sa. Toza su na tango se distrait te bande kona ngai. Eza sikota o biso photo préparer bandi mina biso pona retour ya Christ. C'est pour cela passé Rémia se pela kasa la 2 semaines oyo. Soko profiter na 2 semaines au temps de konanga fini terminé et le banongo matia musuba te ya kabiso wa soko bakete ya pa batu mususu na kanisi batu musuba kokota lola ke yom to sarakawa. Alléluia. Na kanisi bandeko teme na biso to yebi yango malamu pona pesa bino pinisa ko tene matin to zote anga toujours mukanda na na Matthieu chapitre 5 to zo swaka temo ba pesa ki biso anga to kotanga. Verset wana ba pesa ki biso ne to kotanga wana kati ya Bible. Nde kwa sungi biso adjuni biso Matthieu chapitre 5 verset 13 à 16. Matthieu chapitre 5 le verset 13 à 5. Vous y êtes? Nous lisons la parole de Dieu. Vous êtes les sels de la terre. Bozali mungwa ya mabele. Mais si le sel perd sa sévère, avec quoi la rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau. Mais on la met sur le chandelier. Et elle éclaire
tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes. Afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen. Amen. Tofani. Bandeko na kanisi teme na biso ezali Mokristo azali mungwa na mabele. Alléluia. Chrétien, sel de la terre. Landa malamu. Tango balobi chrétien bandeko na ngai to yebi d'abord et ça très important bandeko pendant semaine onyonso. Nenge bandeko to banda ki tito zo komisa bazo talisa mutu musutu teme bazo talisa mutu aza mokli mokliso. Chrétien aza nani? Chrétien aza nani? Nana ko expliquer nga chrétien mokliso aza nani? Mokliso aza oya yaka neglize te. Mokliso aza oya te yaka te. Meme nga pase na kote ya bo pafona aza mokliso te. Bozola na malamu eh? Poto zana ba pase sorcier pe baza. Mokliso aza awa te oya yemba katua beta katua sambela katua kene te yaka. Ye te. Mokliso aza wana te. Me mokliso aza nani? Nana ko yebisa nga po awa nenge za boye eza foto comprendre makamnotu. Mokliso aza nani? Nana ko yebisa nga mokliso. Nana ko esplike nga mokliso aza nani? Frere na biso atumbule msa kona. Nani? Oh, eglise mobimbo yi mokliso aza nini te? Nani aza chrétien? Po Bible le tozo lobila chrétien sel de la terre. Toza na biloko mi balé to ko exploiter le lo. Eloko aliboso d'abord eloko aliboso po oye za base. Nga na zote ya na libanda église té. Mais na zote pa batu balongwe na libanda bakoti wapi na église. Donc po na nga na zo considérer bino boza banani ba kliso. Lokola maboyi na bino ko pesa réponse kana pesa bino. Chrétien aza nani? Aza oya kokani na Yesu. Aza oya salaka volonté na yete, mais salaka volonté ya nani? Ya Yesu. Chrétien aza mutu atosaka liluba nzambe, atosaka makamba famite ya mwasi te ya mobali te ya bakamaradi na yete. Chrétien aza mutu atambola kalandaka Yesu. Ye wana babengi mukristo. Alléluia. Siko eloko mi balé. Tango to comprendre que mukristo aza nani? Mais si vous balobi na biso mokliso wana zali mungwa. Est-ce que bandeko toyebi mungwa? Toyebi très bien mungwa. Bandeko tango na ke kotanga na lukina na sala experience na lukana ko sala recherche. Na recherche na nga balobi mungwa ezali basalela kango transformation. Parmi ba transformation babi 14 000 usages oyo mungwa esalaka. Donc plus de 14 000. Na kene pe kuluka. Pona kene koyeba bandeko tango ba pesinga teme na komuluka na yeba bandeko nanga. Na ye comprendre mungu ezana ba réalité belé o esalaka. Yangwana Yesu a utilisé ki terme ya mu ya mungwa. Ponga kotanga na biloko te pona kopesa lingite. Soko tsenga na biloko bandeko nanga na kufi. Oko tsanga na supute polianga wana komi ndoki. Balobi na biso mungwa eza na plus de 14 000 usages oyo ya salaka na mokili. Na kopesa bino lokwa liboso. Mungwa epesaka elengi na biloko ya kolia. Ese biso la nanga malamu epesaka go tuta pilipili. Pilipili swaka ezalaka bien mais soko ezanga mungwa ezalaka na goûter. Na lingi na kubo comprendre lokwa na swepisa bino pourquoi Yesu alba ebongwa. Pour comprendre omuni biloko tanto zoloba awa. Chrétien azali terre de la terre. Awa ba terre de la terre bazate. Tu peux comprendre musima. Oyaka non église mais oko comprendre que eloko Yesu alobaki tamu su yoza na ngote eza yote. Balobi de sonini. Mungwa tango bazo sala plastique batiaka pe mungwa. Tango bazo sala ba ve batiaka na zo tanga ka mwa biloko mukeka ka quelque chose biloko. Javel batiaka savon batiaka mungwa papier batia ainsi de suite. Plus de 14 000 usages. Oyo mungwa asalelaka. C'est pour cela Yesu azu eloko wana alinga talisa biso te
mutu aza alobi paya batu bapaganu te mais azo yebisa vous êtes chrétien ozali mungwa oyo ko kopesa elengi yamana bandeko tango te ko comprendre malamu ke eloko mungwe salaka te ko comprendre pourquoi yesu alobaki yango et pas ba disciple babi na biso nini mungwa ndenge zaliana et conserva quand même biloko akolia biloko soko lingo batela ngwe popola te salani tiango mungwa posoko tiango mungwa eko batela ngwe même soki place na batu msusu soko atoki pota atie mungwa pomi infecte kota te atie mungwa na pe babi na biso nini balobi na biso mungwa soke loko se poli ata o tiango mungwa eko tikala kobonga lisusu te écoutez vous bon gasouté. Alors bandeko, l'Ancien Testament, basale la kapi mungwa. Et donc comprendre, en Ancien Testament, basale la kapi mungwa na circonstance nini. Peut résister à mungwa zala kinini. Alors toko soa, mukana na des rois. Chapitre 2, 19 à 22. Neko, l'anda vraiment comprendre malamu. Parce que tango roya, ogumi pe sa position na yo. Est-ce que n'engue vraiment tout du thème n'abissoit le lot? N'engue hier sur le but vous êtes les sels de la terre. Est-ce que réellement yosa sels de la terre? Posa nani? Ou bien osawana au sol perda guna yo? Mais yeba ka conséquence ces ali. Tout du un roi, des rois chapitre 2 verset 19 à 20. Des rois chapitre 2 le verset 19 à 20. Les gens de la ville dirent à Élisée. Ok. Les gens de la ville dirent à Élisée, Batu ya mboka wana ba yebisi Élisée. Voici, Tala. Le jour de la ville est bon. Le séjour de la ville est bon. Pardon. Le séjour de la ville est bon. Le séjour. Ah, kofanda na ville. Et sali malamu. Comme le voit mon Seigneur. Mais les eaux sont mauvaises. Et le pays est stérile. Il dit, apportez-moi un plat neuf. Et mettez-y du sel. Et ils lui apportèrent. Il alla vers la source des eaux. Et il y jeta du sel et dit. Ainsi parle l'Éternel. J'assainis ces eaux. Il n'en proviendra plus ni mort, ni stérile. Et les eaux furent assainies jusqu'à ces jours, selon la parole qu'Élisée avait prononcée. Alléluia! Amen. Vous comprendrez? Mungwa! Tala makamu mungwe salaki. Mungwa eke iko longola kufa, eke iko longola kokauka, eke iko longola. Lelo na soye bisayo. Nenge biso tozabo ye awa. Ezande liloba yanza, yanzambe. Aleluya! Liloba yanzambe! Oyo esoko sukula bomo ya mutu. Biblio biete vous êtes pire à cause de cette parole. Que je vous ai annoncé. Alléluia! Ndekonanga, okoki ko pakula produit au teli. Mais mon thème annonce que ça mabe, ça yama, yama be. Et loko changeaka biso batala, bandeko batala ka nga li pati. Ote, yangana baka, même ba passe ba passer, so ça ka théâtre tika ba bloko wana. Et loko ko kaina théâtre za teka lilo ba nzambe. Théâtre ko changer mutu te batu ba ko seka na théâtre, mais lilo ba nzambe ndengo ni changeaka batu. Kokene ola baba film Nigeria te ote ba pesa katoli toli ya malamu ekutaka na bi na bible siko bo comprendre siko le mungu ngoto zolo bilane lwao eza oyo te bazo me batali si biso po yeso za ko utiliser mingi biloko ekoko pesa biso to sale la ka
importance nango. Alléluia. Soki toke na Lévitique. Na Lévitique kuna. Na Lévitique chapitre 2 verset 13. Balobi soko so mema offrande na yo ti yango pe mungwa. Yangwane so tali sabiso alliance na yo na Nzambe na na yo. Alléluia! C'est ça. Et c'est ni mal. Bande qu'on a voyé pis abinoa, mondo, nga vraiment de nazaboué. Soge zaki pa bazako tini batuna mokili ngane na boya na ngagoya. Nga. Bon mwen ngane na tele miyawa. Soge batuna ga vi na ngane na yate. Soge yo sepela gana mokili ngane sepela gana ngote. Et logo na gobet la vma sete place wana. Ponana biloko misatoa. Nali manzamba sunganga na biloko misatoa na poto lo bilango. Et logo liboso, boye pipo ngane na zote yawa. Na zote ya liboso ba paganote. Nazote ya bato évangile awate oyo po ba ya n'église. Mais nazote ya bato bazana kat n'église po ba changer. Conversion c'est ça na maramba la moko. Mais repentance c'est ça na maka chaque fois tozo ka maloba nzambe to sala nini to zo changer. Mais concernant église na biso batata ba yoki maloba nzambe batikali ka ndengwana. Yangana bomona ka bato basepela ka mingi na matière c'est ki saka bango. Oyo sepela saka mitema la bango okende poto. Bimane siga wana. Mais ce que je veux dire, c'est que je veux dire tout à mon thème. Je veux dire que je veux dire que vraiment, le jour où je suis passé, je suis passé dimanche. Je suis passé. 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 Mais ça les nini échanger. Bato bazako kufa kufa ezali susu te. Boye bien ngote masumu ndia ngoko mena bisona kufa. L'âme qui presse c'est celle qui mourra. Mais combien de personnes bazoya na rate l'église bazo sala kaka masumu ti lelo. Bobo ya mutu ezo sala masumu. Ya mwana ko kufa. Nga na yebisi bino soki batu na ki avina nga. Na nga ko yana mukilio te. Yo somona mukili batindio babi yango na kati ya Bible abi n'aime pas le monde. Hein? Baso tinda yo déjà na mukili ya babi kolinga mukilité, mais batio na kati ya mukili yao. Jésus a yé pour assainir mukili. Assainir bomo ina biso batabasumu. Bible biko banda adana Eve basala masumu. Bato nyoso bakoma bato ya masu. Yesu a yé pour sugula mitema na biso. Toko mabana nanza? Nanzambi. Ayela kibiso loko mosusu te. Ayela kibiso kaka liloba na ye. Alleluya. Jésus a lobye ke, je suis l'eau vive. Mai ya bomoi. Oya komelanga. Yoko ne komela mai yango yedi yango. Mai yango zani. Esa kaka liloba ya nzambe bandeko. Eze loko mosusu te. Me kombye de bato ba yoka kaka liloba nzambe. Me tili loba zaka kandengwana. Ba chanja te. Chrétien Jésus, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il y a aussi changé. Donc ce sont des chrétiens Jésus. Atika la ndengwana. Mungwa wana. Et ça li be fait. Bake ko tiango na source. Bande ko boye bien que le lo neto mela ka maya régie les osoko ka baketia poison et pa ima e wuta. Ko bibe te bile ba ko kufa. Siko yo tala ba makambwana. Tala. Nasala kanalisi moko boy. Mungu epesa kelengi, c'est bien. Obi na juice ko mukilo bizo fani. Mukili na munya ngweza sukali. Yesu alibia za mai, zwa Mungu aotie na kati wana. Zwa siko sukali soko tiana. Bandeko, soko zana santa malamu esiko komela yango. Même bato bazaka na santa malamu tetango za mai esili ba pesa yango. Ba mela kango na pasi. Sikweza na batu mususu, bazana mai, na sukali basangisa. Doko batu ba yepa Yesu, na mukili basangisi yango. Siko yebisanga siko yeke, wane kumi, ekumi serumu la, ose serumu oral. Do oyo mutu, bazongi saka na nzoto te, meba melisa kayango ko melisa. Aleluya! Ta la realite. O tozo vivre na mukili. Tozana batu mususu, aba serumu oral. Donc, il y a des gens qui sont en train de se faire,
Mungwa bazuna sini na sukali. Na kosuki sa vraiment mi na étape na nga suka. Na mi lobi lango et pa ina kokota vraiment la terre. Terre wane zani. Pona kota danmo. Terre zani. Teresa Mondo Tofandi RDC Kimbanseke Njili donc yo bien village nabino ndi yangwana lobageke buzaba mungwa ya mabele to zuiter wana ezalokola mokili wana to pese explication sikone inatali sabino moto oyo azalaki soki azakoloba azo frappe na mitema ya bato notre moteur oyo azalaki lokola biso ndakisa yangana bokomona bandeko na ngatango zo samela zwaka ndakisa kozwaka tendakisa oyo zo mona parce que muto akoko changer mais ana muto moko akotikala ka ko changer ta muke te bobi muto na seki c'est Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Ata ozalaka muto atembe soko kutena muto wana okosuka mezana batu mususu bakuta na mtu wana me bashanjate ezana batu mususu bakuta na batatembe bakuta na mtu na bashanja. Alléluia. Josué Luc chapitre 11. Luc chapitre 11 verset 27 à 28. Luc chapitre 11 le verset 27 à 28. Tandis que Jésus parlait ainsi, une femme levant la voix du milieu de la foule lui dit: Erre le saint qui t'a porté, erre le mamelle qui t'ont allaité. Et il répondit: erre plutôt c'est qui écoute la parole de Dieu et qui la garde. Alléluia. Yoka makambo bandeko nangai. Yesu tango ya zoteya. Mama moko na kati ya yoki mateya ya Yesu muteme beti ye. Mama na tutse mina mutema koki kokanga mutema te agangi. Alobie sengo na mutu ya memaka yo mwana oyo. Mubali oyo bwana mubali oyo. Yoka Mungu eh. Tala ni mazo pese lengi. Yoba Mungu, siko yo nengo za wana. Yo maloba na yo nengo za wana. Esike za kama lobe lengi toyo za kama lobe swaka mitema ya batu. Mama otangwa yoki Yesu. Ako kiko kanga motema te. Abi esengo ya na mutu ya mema kayo. Pene esengo ya mutu ya melisa kayo mabele. Mabe, ezana batu mususu mabele na mamba mela yango pamba. Bana bakuma kobeta bango. Akangi mama ne kachi nkuba kosakana te meme na pe mama kutazuru basoki na yeba kande na kangaka makolo na ngai huku filaga na kachi kuna yo kanzi meme ata osambela sio manka ka bapara na yote hein autant de fois ba yebisaka yo to saka bango me yo mama na mama tu courage atali vraiment ka bi ezana batu babotama me mutu asa different batu nyoso to. Alléluia. Mama wana choke na motema na ye. A touti sami. Non, bandeko. Ya mwana ngana lobaka. Na sepira koyoka matea nina repentance. Hein? Nga maka. Owe bingani ya lea. Oh, pambo lama. Eh! Ngayi na pambo lama kubana nandima Yesu. Lukola mokonzipe mobiki sinanga. Na waya sepino maka mwebele na inazawa. Ngayi yao. Bumoni ngani inazabu. Fruwi na nga. Fruyozo mwono. Oh, Nengazabu, Ngai, Frui, Bosomona. Père Nengazabu, Ponak and Nenete, Aza Fiera Gomona, and a team in Azote, Bosonabino. Aza Fiera Moon and Gai Nakanako dirige Glees. Bane Boebita, Nalandaga, Abia, Bisoto, Fugamina, Papa Baru, Balakisi, Biso, Malabanzab, Tokuta Bango, Ngaya, Banana Tea, Nazanania, Bumona, Nazana, Fiasanania, Aruba, Sobotuna ye. Nenge ya yebilinga abete la binu sotanga na kenaka na njili brase ayoka nga bafantiri na sarage melo binote me chaque jour bozo yo kamate ya awa bozo kamate ya mitema ko kangama tala ezana batu musuba zaba ndokisanke baye baka yango oya umeli bambula na bambula soko bongo ko kanta teke kitoki ka fopo mwana butu bani ope bashanja kate soso de sorcier bozaba ndoki bozami tema mabebo linga batu bazote ya binote.
Vous avez mis tes mains à B. Là-bas, alléluia! T'as l'air! Mais n'a bien n'a pas papa. Ma théorie que tout le monde est manangaï. Et son qui singaï n'a tant wakala. Et puis singa ma casse, n'a télé maliboso nabino. Nalo, l'élona koloba vraiment bande onanga. Nako sunga église pour na comprendre père nangaï. Azana souci bino bokota lola. Yo so mona tata ou ya bota banana ya ke l'oublabango souffrance. Et belé belé batu boyo mon atam sou mutu moga ko tulo na nsima nao et sengo ni nyango ko tema libusona bino pototi ya sango malamu tara mamane mamana tali mubale abi non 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 mamana tu consolation to zo ami balé Joël Jean chapitre 7 yo ka su ko suso eh olana tala ya mwana bandimi ya lelo pasi na bino esa bozaka ka biyamba yamba bindima ndima bozaka courage te yo moko tu bible o banda ko tanga bible o découvrir ba réalité musuna ka ta bible. Allez, ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit que l'église est faute. Vrai que c'est un changement. Mais vous avez dit que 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 vous avez. Ah, Dala, tu as la cabine de mon nom. Je suis là pour me faire sinon tu n'as pas la paix même ton roi. Tu as la paix de mon nom, tu as aussi la paix de mon nom. Donc, tu as la paix de mon nom, tu as la paix de mon. Tu es le père, fils. Et la différence est ça. Eh, bonjour. Et la différence est ça. La différence est ça. Yasolo. Tango Bamsou, apôtre pour la sauce. Oh, bonjour, mon nom. Moi, je suis là. J'ai été formé par ces gens ici. Papa Fossé m'a appris beaucoup de choses. Je suis dirigé l'église après 3 ans de conversion. Mais il y a un âge qui est un peu plus grand. Il y a un peu plus grand. Il y a un peu plus grand. Il y a un peu plus grand. Il ah, le loa wa makamba lo les athées. Tala, na voyez Sabino Logomo, t'en as anticipé ma camoussou pour n'aimer Sabino. Pour sinon, tu n'as pas risqué dans le bien côté. Pour n'aimer la tawa te on va pessinga, n'a son mon nom de j'ai comme. Et n'y est si la route. N'a soit pas souté. Tala, voyez-vous, Jésus, la nana malam. Tala, bandego. Nga vraiment nazaka soki na fandi na église na lelaka. Bato ba lelisa ka nga bandini. Et puis pe nga soki musala nzambe zalaka na nguya bato tesi na démissionna. Na kenda ko tikela nzambe. Na ko démissionné po na nini? Na ko yebisa nzambe bandimi bayoka kate. Bandimi bazanga matoi. Bayoka kate. Yoka nisi oboni mutu soka sote ya. Omunde na yebo objectif na nga na yebi. Si ma mate a commune le roboy. Mais au commune, tu es mate à ma cambo, tu es au coutan à mundi, mais ça n'a pas. Donc, ils ont la saboté. Moussoukou d'Albi et Kotakawa et Biminaranwa. Mais mes colonies sont yéwan en église. N'a pas libre de payer. Tala, n'a si vraiment, en tout cas, non, vraiment. Ah, bon, tout en anan. T'es, c'est là, non. C'est là, non. Tala, Lukake Baba Zoye Bisayo solo. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Si le Fils de Dieu vous a franchi, vous serez réellement libre. Mais si le lona ma église n'a pas besoin de bateau, basa lié, basa liberté. Et puis n'y a qu'à Moussakango, Banako Sambé, la Banaka, la Tile Lukaka, délivrance. Délivrance, on l'oublie la Kawabi. Nga délivrance va sala kangongote tanga na yamba ka Yesu automatique minimum ma baby maté yo kan singa lakine mulimo ekobo o ba benga mulimo ekobo ezala kate kala tanga na yambi Yesu eke na ngomba la moko atana muni mwasa tola singa mipende na kangimisi encore bino pe wole la provocation na kangimisi nanga na otala te oyo funguna bia kanga na benga niyo kende satana yepa Yesu. Aïe, comme Mekayé,
Mais Jésus a cédé. Attalise les colotés pour Satan, attalise sa grâce à vision. Yes! Batouming et Bazo Sam et l'église Bazan a vision assez. Nana et Visagibino, Mouningan et Kendanji, la série. Papa Ser Nanga, Papa Jipazali, Passer Jipazali. Nakendan et Logoté. Nakendan Piaka. Piaka! Église et Logoté, Tosofan et Bambou. Ce qui est qui l'a basé les qui en plein matéa. Mandala la va clôturer ce qui m'a dit mandala les couilles. Mais les lobes ne sont pas en train de se faire. Kakanzambo ya benganga. Oyo na bangaka. Oyo na tosaka. Les lobes ne sont pas en train de se faire. Au moins, l'église, monsieur Zalaga, a eu un angel pour la sédité. Naluga ngangate, naluga pelo komsute. Nga inde muno nazalaki mu mungwa. Nazalaki mu mungwa. Voilà. Toke papa. Tangle so Jean chapitre 7. Jean chapitre 7, le verset. Verset 45 à 47. Jean chapitre 7, le verset 45 à 47. Ainsi les huissiers retournèrent vers le principal sacrificateur. Huissiers azonge pa banganga nzambe mokonzi. Et le pharisien. Peba pharisien batuba yekoli kotanga. Et ceci leur dire. Pe ayebisi bango. Pourquoi ne l'avez-vous pas amené? Bona nini okangeli biso Yesu wana te. Les huissiers répondirent. Huissier ayebisi bango. Jamais homme n'a parlé comme cet homme. Oyoke ya. Alobie ke ngande na kekuna. Batuba bagana bango. Mais ah papa wana tika. Mutake pwa ke kanga Yesu mission changer ye. Séduit la parole de Dieu. Babeti est mungwa. Alléluia. Azongi mbalamoka ke oyebisa mwena kangete. Je n'ai jamais un nom parlé comme cet homme. Cet homme là, c'est Jésus-Christ. Qui a changé ma vie. Qui m'a transformé bande konanga. Cet homme là, c'est Jésus. Je n'ai jamais vu. Bande ko, omuni babiloko, omuni na église ne bokoma ko twapi solo ko la neti ba ba chantre. Bato Namuna nanute mutwa loba lokola mutu wana yoba bamba bia yoli ngopo komisa to koma ba disciple naye ngana koma disciple mutu wana. Haleluya. Il a saini ma vie, a changé filanga sukulinga nga munozalaka muta kindumba molangu masanga muta ko finga mais c'est Jésus-Christ la m'a transformé. Haleluya. Bandeko nalengana ko pesa ba caractère mateko na lo baboyi eloko ali boso ba neko na ngana ko yebisa bino mutu oyo Jésus akokaki ko lobake chrétien baita mutu muni chrétien déjà celle de la terre ba neko na nga donc tozo tala déjà que mutu aza déjà transformé yo na komi mungwa ya mabele oyo akopesa elengi na vie na ye elengi na vie ya bato mususu c'est celui-là.
Est-ce que lelo ne tozaboui? Ne tozaboui, to kokiko tuna yo mutuna. Est-ce que oza mungwa vraiment? Ya mabele. Question. Parce que balobi biso to lobela mo Christ azali mungwa. Siko mo Christ ngwe sana eza yo. Siko yo moko mituna, soki vraiment rien mo sali mungwa. Mo Christ azali mungwa, eza kaka mutu asala frère repentance. Oyo passé Rémi atia kibino moko na yenga. Soki mutu wana asala frère repentance seka zali mu mungwa. Seka za mungwa. Ou à la vraie repentance. Banero, si tu as un babi mungwa na mabele totali mokili. Na kati ya mokili, tu as société, tu as makambo ebele, tu as ba famille, babi loko ebele. O esengeli, to la ki sa vraiment réellement que tu as li mungwa. To la ki sa. Jésus a yebisa ki angote ke. Vous deviendrez, abila bangote boko koma mungwa, mais alobike, vous êtes. Donc, awa tango va confirmer, c'est une obligation que moutounio soit un vrai chrétien, il faut être la seule de la terre. C'est celui-là, c'est le vrai chrétien. Ou à la vraie repentance. Mais bandego, engwa, obeloko koma kobo mabiso, ata ozo samela, iloko koma kobo mabiso, eza mokili. Chrétien oya sambela ka azana binemi misatu soko lingo sambela yebaka ngoza kana binemi boni liboso na nzotunu nangina lobelo kwa nzotu tozo romain 8 yangwane za ko empêcher yo poko masel de la terre poko melengi. Parce que Babi n'a vu son nom, Mungwana, Tala. Temo, Otozana, Eza de nommé stabilité. Eza de nommé stabilité. Je suis stable. Mais ça n'a pas de mousse, Baza ben sable, Bandimi. Baza n'a pas de église, Baza ben sable. Pour comprendre ça. Yangwana, Baza ben sable, que je suis le loyo et loco, Balobi, comme ça. Et ce qu'on commis sable, il faut durabilité, ça là. Et ça, c'est que le loco commis sable, le lobby commis sable. Tozana Bandimi, Ming, Baza le loi, Télémi, lobby à Koui. Et puis combien de fois basungiyo? Ngana ko beta témoignage mon ancien to kenana yi. To zaka ne kipa gagner dame. Bon moni mikolo muswa bunge azoyati. Le moto ke ko lukayi. Tangu to lendi siye, sutu ngane mna mna ko satake nay. Ayesenga sutya prenga mi mon frère. To ko priya ka bungo te. Yo moko sala makasi. Obeke le londe ko sala for ngale yo na to kenana njili baseri. Akoma sabe. Mais ça pas chrétien, je ne pas chrétien. Chrétien, je ne priorité. Pas la prière. Tu as deux personnes, toi, tu as ta prière. Après tout, tu as tout soit exemple, il y a Pierre. Pierre, il y a péché. Pierre a pêché à Boutou Nyonso. Mais Zalaga na Boutou Moko. Pierre a Zalaga succédé. A Sirisi na ye, Kokangambizi, a ye, a Sirisi ne pêche na ye, a ye ko soukoula ba filé na ye. Bamona ga tata moko a ye. Tata na komone yesu. A sengi ba mouma boite. A kote na ga ta boite. Liloba. Liloba. Pierre vraiment a zui consolation. An. Kamata, kote sa boite. Bwaka monyama. Yoka ndeko. Yangwana bandeko nanga soki lilobezo simba motema na yote. Soki lilobezo. Antuka batalo malamu. C'est pour cela na lobi parfois oza noki. Hey, c'est ça. Nazoko insiste lo kwana. Koma mutu waza na matoi basoko insiste pou na dika momo oyo karate. Le lo kwe, lo bo kwe. Basouteni lo na priye. Hein? Siko ba mene kousouteni lo kana priye mukoloni yo kousouteni ba nika msusu. Yo basungaga yo kaka mikoloni yo sotu. Pierre a yoki le banzam. Yoka nega lo bien. Alobi, boutou mon bimbato salité. Mais sur ta parole, c'est ça la foi.
Na déception, Yesu azo pesa biso consolation. Pierre azu nini. Aké epepe mbise kanga makamingi na butwa. Mais mon grand amour, mon conseil, c'est un peu comme ça. Pour Nathalie, ça y est, nous avons des copains de l'ingé. Obi Pierre, Nathalie, qui sont visiteurs, mais ça n'a pas de moussous, bazo, ou la bango, bata la bouche, bazo, ou la cota la bombe, c'est quoi. Pierre, il y a des problèmes, il y a des problèmes, il y a des problèmes. Encore, il y a des problèmes, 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 il y a Bolali, ngakuna okanza tatana biso bakutana nganza, bakokutana nganza mena butu. Kembongo bapesie mbongo na butu. Metanga neko koma papa, mukolo musuna vivement kamo bandeko elinga nalinga kutu ko rezona ngote. Loso si batokisi deja, ezozanga mafuta. Mwana eko senga papa pesa mbongo mafuta. Ata eli kuta bandeko. Nako tabona bima. Erezman zambe pasa malamu atini mutu yako somba savon. Ndenge na weli la kimbongo wala. Yesu akuta na Pierre ne lengi wana liloba nzambe et transformé mbala moko Pierre Pierre tanga dui atiki mbisi lelo ezobo ma eglise bato bazo wela bomo ya sekote me bazo wela mbisi mingi nengo boyaka nao bakende ba prière bakende luka ke loko moko te nzambe na kende poto yango bino na yesu bino poto ya ngwana ndebiso to ya awa ngai na yaka ko luka lola poto bato bakenda kuna ba yeba realité. Eh, bandeko, nga lola. Alobi, afuka miyabi, pousa na musika na gana zamu tamasyum. Bandali lo, baka mene. Baka mene. Jesus atupe mbisi na ye. Ya munene, Pierre. Bongo bote la siksa ya Pierre. Bote la siksa ya Pierre. Eske bongo ni Pierre apengwaki. Ya mwana balbine, sel de la terre. Batiko kufa, batiko sara msanzama. Tozu yi verse na biswana, totanga yangu. La neuf verset n'a pas ça. Tu as Romains, Romains chapitre 8, tu as dit verset 4. Romains chapitre 8, le verset 4. Et c'est là afin que la justice de la loi soit accomplie en nous, qui marchons non selon la chair, mais selon l'esprit. C'est en effet qui vivent selon la chair. Yoka, c'est là. Bandana, Olubina, 5 ans. Landa, madame. C'est en effet qui vivent selon la chair. S'affectionne aux choses de la chair. Alléluia. Tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort. Tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Mais pour nous, nous avons toujours un peu de temps. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu. Parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu. Ah, il y a un peu de temps, il y a un peu et qu'elle ne paie le et qu'elle ne le paie même pas. Bandela. Car la personne, la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu. Voilà. Et qu'elle ne le paie même pas. Et qu'il même tous à te. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous,
Vous ne vivez pas selon la chair. Mais selon l'esprit. Si du moins l'esprit de Dieu habite en vous, si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas.
ngaine nazalia umunyo mbang babaji baza mutazaki azako pointe bisono bisono kimana ko na mikiso ko koti na pema et puis ce voye agolo bisote atoka na lisu moko na male mekaka na zungi Esaïe 53. Esaïe 53. Tu vas dire verset Esaïe 53. Esaïe 53. Esaïe 53. Tu vas dire verset. Verset D. Esaïe 53, le verset D. Il s'est élevé devant lui comme une faible plante. A tellement qu'il y a des bosses. Comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée, il n'avait ni beauté, ni éclat pour attirer. Est-ce que vous corrigez vraiment? Quel genre de chrétien? Quand tu as été sur le bosse, tu as été besoin de maman, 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 tu as été besoin de beauté, ni éclat pour attirer nos regards. Ni éclat pour attirer nos regards. Et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Alléluia. Amen. Tala, bandeko, biso souffri na musala nzambe. Nga na bongoli motema na age soka ba 27 ans comme ceux qui ba combien ceux ba ninyo. Na sali combien d'années à célibat. Bana na koma ko sambela, na sali presque nga na bali na age à 42 ans. Bana na nga na yebisa ka bango bokuzala ba koko na nga. Nga milliers na kendaka et ça qui milliers beaucoup terrible la vie ou la mort soko za muta yawo lo tikali kuna apere ba yebi et ça na batu tant que osala ba deke za ko landa biso soko ba tindio na milliana zala soko chrétien mo yawo na ndirir fi na sobela sa mwasi na sel accident mo sa zate ba sukula kanga pa batu na age na ngaki mukolo. Bandego, aspect na biso, eko sala tengele loto sala malamu. Aspect za malamu mingi, eza aspect ya ka? Nzoto yeko pola. C'est pour cela faut entretenir l'aspect spirituel. C'est ce qui est très important. Tika ki lelo. Mikolo na moni, bitambale bungi, eko mi bikoti moko boye. Hello, eh batabima. Moto pa yebisi bangote. Ba umoka muto basaliam. Et comme yango a remplacé ngo mushwa de tête. Siko kutula ngo wapi? Et comme au ship ya WhatsApp. Ah! Mukolo moko na lata pantalon moko bochini moko ba komaka suki eloko moko suki ninyo oyiba yaya batimiranga vraiment babia passa obeti boro na tele ngonga bya nzambera ngai nzoka bana ndaka biso tala biso to sa lumière. Alléluia.
C'est pour cela que Yaka Ponzamba transformé Bisso. En fait, que toi qui n'es pas battu, tu ne vas pas la transformer. Alléluia! Tu as la maman, tu ne vas pas la faire. Mais ma maman, zéro. Papa, tu as quitté 12 ans, tu as quitté 14. Et tu as quitté toujours dans Romain 8. Tu as quitté la maman, tu as quitté la maman. Tu as quitté la maman. La Bible est une loi. Romain 8, 12 à 14. Papa forcé mon colaté à Gabi, lit. Hein? Dans l'andaki, hein? A soi qui crée le dialogue à l'ibosoba communini, lit. Banda kotanga. Et l'eau qu'on a le bagangwa, nana salakite, menazo landa musika, matézo le gao. Tanga gabien. Sinon, on va regretter un jour. Romain chapitre 8, on continue dans 12 à 14. Romain 8, les versets 12 à 14. Ainsi donc, frère, nous ne sommes point redevables à la chair pour vivre selon la chair. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Alléluia! Amen. La Bible est claire, ce sont les fils de Dieu. Les fils de Dieu, non pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Ne vous laissez pas influencer par le monde. Le monde passe et sa convoitise passe aussi. Mais la parole de Dieu demeure éternellement. Alléluia! C'est vraiment important. Bandeko, papa, osa awa. Tango yoki le banzambe. Fouemo, oubi jase. Jase tango a yoki le banzambe. Oubi ma kamina le bagi. Alobe ba, oh, nyonso na yaki na ba nyongo na bango na kopesa bango na ko double. Na kopesa soki fois combien? Papa, moi na bata moi sur. Oyo kaka matia te. Zala kama mimi chrétien moko serie papa. O tu akape mbongo. Mama, yoti lelo papa tu akape mbongo. Asala te lembote. Ti Yesu akoya. Ozo fana nope na kiti ozo kama teya. Eh papa, fo pesa pe lege na famille moi sina yo. Nga sina muna bata babala na mkolo, bakoko na bangu tubasimbi ba bavoal. Basoko ne tambula na bakoko na bango. Koko abali. Eza kana retard te. Tango yo tu conscience. Salanini, changer. Eh hey papa, moi n'a moins sur joie. Tata n'a pas mouti le loyer baouté. Boko miti n'a pas coco. T'es le bon nom, papa. Si vous avez le coco, maman, ma belle. N'a pas conflit aux anons, n'a pas papa. Père n'a koufa. A t'y aller comme la tama sangamouana n'était. Papa mouté, maman, bego, ça va nous mouté. Mouta couli si moi n'a yé. Ozoye gagabola si n'a. Osoye manœuvre. Aza mwana ngani ba, atwa mwana mwasa ngani manœuvre. Afana na yi. Akiparanete, kuna famia mwasa yeba na te. Mais l'église ye wana ye o mo Kristo. Mo Kristo ndeni. O changeate? Changeate papa. Tika no kwa. Alors ozo zela lola. Hein? Tala. Bande ona baye sabino likambo mo kwa. Likambo lola basaka na ngote. Mutako kufa tolobi na biso nzamba sungi yake nana yebiso ka sungi ye tala sekrali wake zaka mutu akufi mta ye yango biso lokola to kondana ka mutu akufi te to kolobaka beloja ata sala kindoki to ko sala nzamba muli kula bo pesi ba témoignage kitoko menzo ka kuna real tala na bible sande mwana bana sebede
bake pa Yesu babi Yesu tolingi to za na gauche moko za na gauche moko za na droite Yesu abi loko bozo senga boyebi te c'est kira makamwana mutaibika kezanza yangwana ngana sala kanzambe sunganga natamula malamu papa nazamu tena butawu nalingite mukolo wana nzambe nakufu batabi na kelo bakutanga na lifelo yo senga kande mwana baretrete kwenye kota kaya kusenga kani bala ya kusenga kanza mapambola yu ya kusenga ezo kusenga kama mkolo msuki nza oke okay, kota kaya retrete pola lola ah bakretia lilo mawa lingombezo kufa mawa papa zala serie la série tala au bien le gouvernement le bilan quoi tala ba créatif photos à la mouine dans la moukili photos à la mungwa dans ma belle oyo tatana mama basambe la reine église basana mwana ba mwa mwasi tatana mama basambe la reine église basana mwana ba mwa mobali mwana mwasi na mwana mobali ba yokani Baba nana. Akorebe. Baya bandego. Tala. Naza kontre. Nga. Botika usala ka faktiri. Po faktiri za boteka kabana. Nga soko sali nga faktiri kwa yana nda kusute. Po. Yo soko lobiwa o faktiri alibala. Elakisini. Oteki mututi. Tango sali. Bolo baga lise ya libiloko ya liba. Et puis peut-être que maman va s'amuser à mon tout cas quoi sur bala moi dans la banque église au moins dans certains gamins et puis maman va bien dernier partir de famille tala moi je suis la seule responsable de mes enfants n'aboti moi n'amour ya moi n'ayez pas si famille nanga muta côté que langa moi na azate ngasuki muta ko ayez vraiment approuver frère dans sa malam ngana ko contribuer pour ça le coup mouya bisonyoso le coup mouya Yesu mais tala lelo na yo mon Christ comme tu as ba moto Mon Christ a tous ses moto. Mes frères n'est église. Papa, et comme il passe, il trouve vraiment le coup. Tala, ngaye, nazana, tala, libala, liboso, et zalaka yo fele. Webi libala, ngo, Adana F, et zalaka yo fele. Yami balé, et zalaka libala, nani. Ya Jacob, nanani. Non, et zaou, nanani. Na Rebecca. Webi tango bakendaka, et zalaka famille, Isaac, na Rebecca. Webi gom tape sa babilo. Mutapesa babiloko apresata tango apresate oyo ayaki yende mutapesa kibiloko yende mutapesa basenga kiyete yemo kwa yaki apresante bango tala libale za tala babotika biloko wana photo changer biso po monde pesa la nini echal mbongo ya mwana katolelaka tala la ngasha ngona ngatang tusokola mutusoka bali bato za kusala oner na mwana na bango bali famille ko contribuer mais lelo mbongo ya mwana katosala ka nini tolelaka Alibolia na bino tekasi. Bope sanga mwasi. Bolia te, bope sanga mwasi. Po ya mwana bole laka. Bongo papa te kutika na nanini. Mama, osambe laka. Papa osambe laka. Siko bosu teka mwana. Ah, te bandeko. Siko bosu la baka kretye. Me, ba rekopye mo. Papa, zwa Romé chapitre 12. Landa siko bible, nende zwa banapiswa. Potosana monde moko eza pollué. Monde moko ebuki si sens. Eza suna sens te. Me biso ne mtoto fana wana. Foto la kisabangwe ke toza batoyo. Toza mungwa. Alléluia. Okay. Romains chapitre 12, le verset 1. A dit. Je vous exhorte donc, frères. Par les compassions de Dieu. À offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par les renouvellements de l'intelligence
afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Alléluia! Papa, tu as le bon facilité, bino batou sambela ka sere der nga tala ba sere na ko conseil bino ba frère tala eloko mangana ba sere ba sere ko ke ne ko luka ko ba la place musute ponga ri me sala ka nga passe na mona mpate na nga ke ko ba la quelque part ali bongwa abungi si vie chrétienne nga na ba la église musu ya moi si na nga na zone église na ka de sene likolo ko na kimbanse et puis biso ba serie. Et ça, c'est que nous avons été en église, nous avons été en église, nous avons été en s'intéresser dans ma sœur. T'as la frère, qu'est-ce que vous avez dit? Vous avez dit que vous avez dit. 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 Vous avez dit que vous avez célibataire. Vous avez dit que vous avez dit. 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 Vous avez talaga mundi mia esika soto kutani avant que ne funa tunenenge ni nzoka na saigere nzoka ere na salaki ndenge na mi pesa ke pa ina ye na ke ndego yoka akomi ko loba omuni suki frelandu wana lera na frere frelandu talabasi abu lokola nga muni ke eza akomi ko ko loba biso be ba tala ko sakana te passé ji pasali passé remia sali biso muna papa jipe. Tous les autres abasser n'abuso. Oh ben l'ingé pas mobile, abengi c'est l'église. Ah oui, angam na kupulaie. Ah yé na kupolié ko saganate. C'est la yéli bisoyé. Oh côté ko batoli c'est. Toké ko luka même passer. Tous ceux qui nous lancent bangou. Oh t'église n'abino bo. Toké ngana papa, j'ai pas na Bible. Toké tenir. Biso ko saganate. Tous ceux qui sécurisent abasser n'abuso. Tala, bino bandi mi alélo yo. Surtout ma frère alélo yo. Ce que vous savez, le roi Joseph, moi, ceux qui n'ont pas fondé les putains, les mignes, les lobos, si vous êtes là. Au cours de la commune, mon pendant, moi, c'était le roi la plus mon pendant, au lieu de tigre à moi. Passez les mains à l'obagé, mon collègue, biba, au bas, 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 au bas. Mwana wana mwasi ya kesa la plibisite e komi na matoi nanga na bengi siye yaka yoka mwana mwasi lukula yibika kake lelo kope so simba haa bapero balakiza biso verite polele polele ngana tala kubasa didio kukulungula na kene mupanzite polele polele eko sunga yu malamu na nasunga yu malamu na yena ebise tala eglise zana bana basi baza kutu babotate. Ma belle est en akutelema. Tout toi, maman. Na kolinga bangote, na yona, na moto na mupaya. Oye na moto na mupaya. Ba oyo kutu bandiri lawa. Ba yawa ba kemi na maboneli. Aliyo mto yeno lelo. Ngai vrema, na linga yo. Soko ya usame, ya usame. Soko monite, kende na yo. Exactly, papa. Mutu déjà comme le babilo quand on a zo exposé nga et puis bazo au moins tes sogas zoté ya tala kanga ha oh mwana mwasi oyo obe comme ngini bande na commencé à le force na zoté na tala kayete papa sogas zoté en tout cas sogas zoté nega tala kanga tala batu ba en église tala ezana batu mususu ba ya en église pour na lola té bozawa. Il y a awa pour la lola té. Mais il y a une mission terrestre. Il y a un Liban. Il y a un Liban dans l'église. Il y a un Liban dans l'église. Il y a un Liban dans l'église. Il y a un église té. Awa tu y a un poto qui est là. Cherchez premièrement le royaume de Dieu. Le loba sali babaloussi ango. Et comme il y a un Liban terrestre. Bandego, nasala ka émission na radio RTP chaque vendredi. Kune mission na biso moklisto la muka na po bandeko ngana luka sixete même nena sote ya bino na po sa sixete nana po sa sixete sixete za Yesu mais nana po sa yo sungama ngapi na sana nini na sungama
kuna to papo la kabasa na nzambe na bana na nzambe bazokotsa biso na berere passer emi alo bakyo mukolana passer na nzambe bazana base ya babiloko ezoteyama tala baseri passer emi azamwa passer lema 75 abongola imutemana seri 7 passer emi 85 ngai seri 95 suki 93 suki 90 combien seri 9 Papa JP, après le série Mogonanga. Comment? Non, 4. Oh, il m'a souvent en bas. Mais Papa JP, il n'a pas fait affermissement. Il n'a pas fait un terrain. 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 Il n'a pas fait un compagnon. Il n'a pas terrible un terrain. Des hommes sérieux. Il n'a Tous les frères m'ont la légèreté. Au sérieux, ça gagne rien. Mon consul n'a pas de sanction. Je suis là en permanence. C'est mon royaume en permanence. Je suis là en permanence. Je suis là tellement que je suis là pour mes frères à l'éloté. Je suis là pour l'occasion. Je suis là en permanence. Je suis là pour tout le Yo. Sera ya lala tongo etana katesa nini vrai pongi nzoka bakambi bayoki bongone babengisanga bafandisanga vraiment kirda mebandi ba maître nga garde mukolo toko yoka liso lali si mwana mwasi kuna okozwa sanction na batera bomo inangai haleluya Mwana mwasa na panza ye na yepsi ya verite. Aki makatasa nini? Na komprende wana yaki na misyo. Ah, bandego. Nga, vrema, ta wuna kumwa osame na kumwa mwana maka msunde msusu. Sansa fia bo yezala kite. Na kumwa mwana lola. Nga na mesana, na za specialista kulala likula ba. Ndongo mwini nga. Bino buso fana na bakiti ya bien. Me biso bango isanga mukongo. Siko yebaka yango mukongo peso ke fani minge dokaka. Siko yo yebaka yango mbeto zarakate. To mesana soto nga na permanence na mabanga soko so tia panzi fo yebaka ndeko tia panzi. Bana rolala bien atana butu na kobalu kwate. Spécialiste a cause musala ya nzambe. Alléluia. Biso to lokalicité. Longa na passé les miens lobi. Papa na lobi yo ka ko yele loyo. Ozul nga nzamba sale la yo. Biso to. Bandi na lelo ma wa. Ya wala ko. Ah, uye ka lelo. Tala. Lelo wa yo ligo to libala. Bobi Jacob. Libala misato, wewe na bosi na wajisabu na pasi remia. Libala misato, wewe zaidi ya Jacob. Jacob asala po, asali la nani na yepo tu mwasi. Doti na yezeki musala sai. Tangu ba pimi la lingaki, ba baki sisi seta. Eh? Melelo biso papa. Isa mama. Bande kuna lingi kotali sabino. Mundi oyo. Ezo baby saba Kristo ko sakana te. Monde moko materiel. Oro Yesu ayaki po monde zalaki akobe. Nenge to dikuna susu ma ezo memaliwa. Serilite zo kota. Ibake bakabati mungu abate. Nenge moko pe Yesu aye. Vie zalaki te. Aye na mungu aloni na bomo ina biso po. Vi na biso sala nini? Echange. Na sepe la gana papa na biso moko kami. Papa Camille a koufa. Papa Camille a yoki lo ba nzambe. Mouté mané tout sami. Abala ka mwasi na ete. Papa Camille a jire pa nzambe. Na kotika ka kolala na mwasi na nga mokolo na kopesela ka yedoti. Ye mokwa. Tala, bande kotango yaka kotala ka baninga te. Tala kondima na yo na nza. Kosala ka pe comparaison te. Nga na komparaka te.
nasala kako ngana ke namboka mwasi nanga tanga na bayaza abapua ya kuna batu bachola ga ya baki ozoke ko bala namboka kuna yango kozanga mibali awa mubala ngope ko bala ebo na boy lelo so batu bakuma ko ya kuna kosana te bamuna mboke bo kasi bizu mtu shanje te asiri evangile kure koti makadam mukomsubo kumuna ngabe na kamina nga lelo na na moto na ngame mukomsubo kumuna ngana kamina. Alléluia! Nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. As-tu bénédiction Moutouka? Nous sommes tous les deux. Pourquoi Moutouka? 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 Pourquoi Papa Camille. Andimi alala kana mabele mwasi na mbetu. Tala nzambe pende nga sala. Omuni babiloko msuzo kwa komi vrema eloko yosepele si nzambe. Tangu tu sala kwa babiloko yosepele tzaka nzambe, nzambe sala kasima na biso. Papa Kamila se prive na mwasi na ye. Kakila zana mwasi, meba msuzo unye. Tala ndenge nzambe mati, atinde matadi, matadi pa, Papa Kamila kuzonga obala mwasi na ye. Do azuri sulo kule lenge biso mtozaka ba protocol na periodu wana eh biso ba protocol wana tokisa na kote ya quartier 5 eh kota Saint Teresa fete ne zaraka na viva ba biso ba protocol papa Kamila bali bongo nzambe nenga pambola ipapa na ah amatebe chelo kusangana te personnel nzambe atwa moni monai. Alleluia. Donc bande ko c'est vraiment important. Toye babiloko mususu nzamba zo sunga biso poto comprendre. Bible lobina biso que tous à la transformer par le renouvellement de l'intelligence. Boye bakango soko sa mungwa ozo tosa nzambe mukili ko linga ye ko ina yo. Alléluia. Po ozo sa la volonté à mukilité. Nangina lo beloko moko boy. Kilelo. Muto asambelaka abali. Bakeko zo voile ya nini ya bisé. Lana. Voile nini ya bisé. Pona libala andibito mona tolo na ye. Siko ndenge buyakana bolongola ka pata ba bisé to tikala to talaka. Comme ça to bete la bino maboko. Wana nyonso kilelo. O eloko ya le biso to za nakabata makambo ya lelo te. Alléluia. Biso to za nakabata makambo ya liko. Bible lo bibola tamala malamu eko mama nakati ya bible mama omoni msunde papa basi bazaba tete ko sakana te ko batete ne mwasi na zo babona zo batege na basi bazaba tete po yepe a mimi pena mwasi na zo lo baga basi ba oui. Pour mon balle à Goloban et la télé, comme un thé, on a comme la coco. Bon, Kosaraga, c'est que Yom de Rotira Libana, on m'en faut à la propre, sur la propre, Banéona, cause à la propre, la signe. Oh, Yosaga, on a sa propre. Eh, propre Sangam Nana Moulimonanga, Moulimon bien. Tala, Bilogo Botia Goloba, Jida Zalaki disciple à Yesu. Babena qui est Moye Koli à Yesu, Yesu à Golobé, les lèvres, surtout. Mais Libanda, Bamona qui a Zalaki dit, disciple. Toté à Kabino Bomo ya Kati, peut-être côté à Bino Bomo ya Liba, ya Libanda. Oh, que le gozoaba majorette, non? Talabina Mogol Roussal Savan. Osoya ko surprendre Batunio son église, Bazoya Pebana, Batuam Nikao, Sogatiboy, Mamuso Mona, moi Kaliso Mona. Nami Kolo, Nakoma Telem, la mon église. Toyaina discussion à ma maman, Nakoma Tua Mikolo. Pour une seule expérience, bana na mingi babina bakuma bandumba. Baza bana moko babina na bango dia to courage na bango bénédiction awa. Si vous allez le ko to salaka. Si vous to silisi awa passer la tigali awa toke na bar. Na bar yo pesa ka batu masanga teme bomela ba masanga. O pesi bango masanga. Boyebi maka musaula kutana mo. Saul nzamba lobi. Kende boma kotike lokote. Saula ke akakoli maloba ya nzambe. Ake azui ruwa longolie.
1 Corinthiens, bon, 1 Samuel, chapitre 15, kuna kitina se, okomuna babilo kwana nyusu na zolo ba. Samuel Saul a longoli mangombe mafuta memiangu akenango nzamba ya bandeko tozaka na problem na batute musaka na problem na nani kosa usalaka na problem na batute me problem na nzambe tika kotiaka batu Saul tangu azui bangombe na ke nzamba bisi Samuel bina regrette ndenge na tuakiye azala roi atosingate tabilo kwa sali Samuel tangu ake kuna bibangombe otengate pepe menda na tangi mukonzi. Si yom tu zangimu kola fete, omeni tiba tamasanga poen. Pasen mutatini oke nusombe la batu bie. Yangwana nga principe, fete na sali insulte, neglise. Poso toke na sali, topi mini batu masanga bako kota wisi na gintiweki. Nga nabala neglise. Nabala neglise nga. Bawana bafinga waba fete na bisho. Nga nasepele saka batu te. Mena sepele saka nza. Nakolinga nasa na problem na mutu, mena sa na problem wa kelangate. Mais bien vous savez, vous savez, vous savez, vous savez, sa famille, vous savez, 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 nous sommes les fêtes à l'église de Binoa Bandegonanga. Ma béni, bon, nous sommes tous côté de la caisse à Yalingomba, papa. Hein? Tala, bah dépense tout ça avec Zangatina. Église de Zana Posse à Mongo. Oui. Ganeza Bandi Minabo, que nous louons Sigate. Awa. Atala Binoa. Awa. Awa. Et puis, tant que vous avez bien invité à Binoa, vous avez Sarabango. Dans vos obéis, vous avez invité la vie de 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 mwinda vie mwinda la vie de la vie libanda la mwinda ya ka vie na mwinda ya libanda na mwinda ya kati oya libanda oya libande za po batu bamona me ya kati za po na yo moko. Alleluia. Pour éclairer Yomoko, si ma ouya libanda pour éclairer Batunyo Soto. Eh, faites ya bata bef. Eh, ben ba bef, kokene note. Soko ke, ou mon apam, daba bêtise nan l'angote. Pena yebi sabandimi, soko koufeli mobali, zoa responsabilité matea ou totea yo. Soko ke go lata lingwanda na yo etali yo. Ngate. Ce que je dis, c'est que je suis délivrance. Pour que je sois délivrance, je suis en délivrance. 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 Tout ça, c'est une nette aux salagés. Tout ça, les mingi. Tout ça, n'a pas ça, n'a bino bino pebo sala, le rôle à bisou de salagé. Alléluia! Bon défendre Christ, kasi bon défendre moukilité, bon défendre nzotote. Alléluia! Ennemi a mis balai, et saline moukili. Et l'ingarabi sauté. Bible le bine n'aimait point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Et on a 1 Jean, chapitre 2, verset 14 qui était à 15. Moutou alingara moukili, alingara Jacques alobi en obsous. Jacques 4, 4. Bandego, tozana moukili, mais moukili za abisote. Vous en avez mal à moi? Moukili lingara makambounango, et lingara makambounza mette. Moukili mouteboma yesu, et condamna yesu moukili. Moukili, moukili za biente. Kozala mia moukilite. Salami Nzambe. Et vraiment, c'est important. Tozwa Ligue. Ligue chapitre 10, verset 27. Ligue chapitre 10, verset 27. Chapitre 10, le verset 27. Il répondit,
26. Jésus lui dit, qu'est-il écrit dans la loi? Qui l'y dit? Pardon? Qui l'y tue? Alobi na ye. Azotanga. Azotanga nini. Il répondit, Alobi na ye. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur. Ayebisi bangotala na tango akala twanga na di commandement. Mais Yesu tango ye abimisi de commandement na ekomeka ba mibali. O ile giminene. Yali boso alobi nini? Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Alobi ton Dieu okolinga nzambe na yo. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Et loka li boso mwana. Folinga nzambe na yo yo. Lingaye, c'est ça l'amour. Tango lingin zambe bandeko nangayi, okozala ndokite. Soko lingin zambe, okotika kindumba. Parce que zana boligo yanza. Et c'est pour cela nanga malamu, hein. Oko lingin zambe na yo. Toke, tanga yo. De tout ton cœur. Motema na yo mobimba. Balobini ni, de tout ton cœur. Et c'est babi motema yandambu. Babi motema ya mobi. Est-ce que vraiment bandeko tango bandoki bayaka na église bayeba kate vraiment que nzamba linga kabango. Pe alobi o linga yena motema no mobimba. Mais comment expliquer que batu bazoya bapesi nzambe bayena église yo soit nzamba linga kanzambe. Mais motema na bango bazo linga nzambe te. Tozana batu msunde bazaba ko kelima yanga ni abutu. Musawa. Oyena moyi mayanga ni abutu pe ko keni. Et puis tala nazoni ngakuti ko lobelo ko te sir 100% bande ko bayaka na église antu na mona plus de 60% antu ko permettre ngana lo bangwa pour to vivre ba réalité musune ba église mutu vraiment prophétiser ke bola ni pe prophétiser pe pour quelque temps oyoka azobi mana bantu to abatu eh babilo ko muka ndemwa mais ozo ya olobelo lingi nzambe mais motemo pe si nzambe te o pe si nzambe manzoto na yo. De toute ton âme. Bomo inayo mo bimba. Balobinda mbute. Amu na yo nyonso. Boli amezani. Eza santra baposa. Hein? Soki ba ebisio, lata mabe, mo lata mabe, ezati. Linga mwasi. Poso me kinumba. Boya yango. Ko linga tepo parce que oye deke. Amu na yo eza yanza. Toke. De toute ta force. Makasi na yo nyonso, pesa ngwe pa na nzambe. Et de toute ta pensée. Na makanisi na yo nyonso, pesa ngwe pa ya nzambe. Et ton prochain comme toi-même. Si masoko lobi bongo lingi makamwe okolinga muninga na yo ndengo milinga ka yo moko. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Suka kakana. Combien de églises de so bato bazo yawa? Mais bazana boli ngona nzambe te. Papa, maman, nzamba za boli ngo. Nzamba za boli ngo. Nga mukolo ba proposanga na Kenenjili brasserie, nazalaka na 3 ans ya experience avec chrétien. Njili brasserie, bon, mboka. Bandaka mabele, hein? Nzela kuto kusaka na teta la boy. Ba papa ba fanaki ba sali réunion. Ba tali na batu nyonso. Oto zalaki wana frère Dario. Ba pesi passe baro responsabilité aswana ngai. Passe azo swana na bi Dario. Tozo tindo na njili brasserie. Mais ozana bande kwa wa ubano kenega ka ozonga ka. Donc azo lendi sanga tamsuna koko boya to o ngako na bi papa. Nga sina linga nzambe. Nako boyela ni. Hein? Po eza mboka. Nga zotala na nga fantage ya mboka te mna zotala ba brebi yango. Na linga nzambe. Na linga nzambe nga. Tangwa yebi singa bikende zonga ka. Mwambongo wa mabonzo. Beno kokota kuna ese. Yebaka periodu wana. Mabonzo na kwebisa binota msusu. 2000 francs. Siko yebaka siko yo. Ok, kuna ou vivre, nambonga mabonza, 2000 francs.
bandeko soko lingaka nzambe te na mutema na yote na makasi na yote na bomo na yote moyo kende kuna bandeko lokola na linga nkolo na na bulinga nzambe mungwa celle de la terre na kei tango na komi kuna ngape na bivuala na ye bandeko baza ko travailler kuna na sanctionner bango muta pesa na mayele te mayele nzambe muta pesa ngai. Et puis, il y a confiance dans la vie. Il y a une confiance dans la vie. Il y a une confiance dans la vie. Si tu as quelqu'un, il y a une confiance dans la vie. Sanction, sanction, sanction. Je ne sais pas si tu as une confiance dans la vie. Je ne sais pas si tu as une confiance dans la vie. Je prends la responsabilité. Je ne sais pas si tu as une confiance dans la vie. Je ne sais pas si tu as une confiance dans la vie. Tu as une confiance dans la réalité, tu as la vie. Biso ya kozala lero nde toluke loka kolia matemel osolia concombre batokisa balamba na supu eba ndeko sokolinga kanzambe te bino ndebo za bolinga kanzambe ne ntere ozao soko mukulu na makambo ezopesa ozao komona eza pe na bila bato basambela soka tumbonga kimi lingomba akomona na sute biso motema makasi bomo ino mobimba lokola na linga ye lokola na linga ye na mipesi mobimba pe bolingo ya nzambe wana na lakisi yango mpo baninga na ngai bamoni yango mpo nzambe aza bolingo biso pe senge to sala bo bolingo to la xape bolingo na bandeko na na biso koma yo ye na eglise ozoko finaka batu ko senteke batu ko nusana kama kambo mabe ko sala o nyoso eko iko sepela nzambe ti tuzo suki sa matia na biso tuzo zwa na lingi to tanga concerne à zopes en église. Bandego, deux semaines au yoto l'église échangez. On ne sait jamais l'oubli. Nazopes a mis nos conseils. Nous avons dit que nous avons Israël, nous avons dit que nous avons 400 ans. Bongote, bongote. Basala ka combien d'années? Combien? 430 ans. Plus ba année supplémentaire. Et c'est nzamba kosaki tu a kosaki te. Aloba ka 400 ans. Pourquoi ba kisaka 30 ans? Tangu biso to sokola mukile ngako kufa na mbula nini? Na 2000 ans. Batu mingi ba yaga église pour ba samela. Mais 2000 les cas. To bandi ko kende. Tokomi na 2020 corona yaka tesali nini mukili nyoso tukoti na bandako sine deja ya mabe nazo yebisa yo zara mayeli pa fosa tangaki ce n'est pas par enfin que passé remi a sepela ki atia nino lobie ke je suis stable luka stabilité ndenge tokoti boye tokoti na zone ya turbulence c'est pour cela biso basali na nzambe faut matière na biso sala nini échanger tokozala suna matière ya pamba pamba te ya kosepelisa kabino ma zwa yaka salabui eza suko ya kosukulaka osola nanga kosukula mitema yowe vraiment sala ka masukula sukula mutema ata omoni mutu atia sukula kapota soka yokili mutu ana mawa pote kubika te akokanga mutema tonga ma kanga mwana kangwe kinine zala kabololo meba mira kango na yebiso d'ici 2000 nenge to sabo ti 2030 bandego nazana nga prophète to na kolo banoboye me yoka nga nazo yebisa yo keba sala attention soki yozo zela po bala nzamba zana kalikili na yote azana kalikili oye ya ya ye tika te nzamba pamola bino thank you.
Alléluia. Est-ce que tu causes télématé pour tout ça, mais la bande de bonhomme? Télématé. Maman, téléma yaya, téléma tout ça, mais là.
na boli oh yo boli mwami yo kupela tina yo talisi kajela yeva alleluia. Alléluia na Yesu. Alléluia na Yesu. Oh na fora yo Yesu. Seigneur, que bon à yo, gloire à yo, les colonnes du son Zambalola, Saint-Esprit Yakakosuka, Saint-Esprit Yakakosu révélé, pour nous amokon amokon Zambalola. Oh, na yo, ta yo, Yesu. Nayo kayo Yesu nayo kayo Yesu nayo kayo oh nayo kayo Yesu nayo kayo oh azaliza be oh haleluya oh haleluya Sokio yana mokili ponga na pika. Yebisanza batu a perti te pona gogo inayo. Makila yo sopana ne kulusu. Esali pike pona biso. Zamba bibisa bana Israel. Na loboko ne na muya. Zamba bibisa biso na mokili. Zamba dirije biso. Na nzela ya bokote likolo. Tobo de na kobo na esuasia. Alléluia, Hosanna na Yahweh. Matika la kimia, zwa loboko ya mwasi, chana motema na yo, zwa loboko ya mwasi, chana motema na yo. Yoko likamona ninguna ebisa yo.
Bible lobby, fais de l'Éternel tes délices et il t'accordera ce que ton cœur désire. Ce qui au sepelisi nzambe, ce que sali nzamba comme esengo na yo, sans okota retraite, nzamba ko peso loko zoluka. Donc Matthieu ni osomoni awe leki ya makasi omoni lokola ah, mais tipo awuti kote nini. Asa sec. Comment boye? Donc eloko nzamba luka na nyonso yo. Yo okoma ko sala ye asepela. Soki nzamba kaka sepeli, yo ozui oyo lukaka. Loba amen. Nengo simbi loboko na motema loba Seigneur, aide-moi. Na ngai moko na kokokate. Mais Seigneur, yo osunga ki batata oyo po koma boye. Molimo batata esunga ngai pe. To bondel na komona Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Na lingio bete lankolo maboko makasi.